Ya sika eye ya kitoko eye Glade Beauty ayeli bino masolo ya kitoko, masolo ya poso, masolo ya beauté, masolo ya mbetu. Tango tobeta deja lisolo ya mbetu toyebi biso nyonso pona bolingo evanda, pona libala evanda, esengelaka toujours papa azala makasi, mama azala na baposa. Sikoyo na Glade Beauty masolo ya kitoko ya baposa ezali pona bandeko mosusu oyo bazoniokwama makasi na oyo etali makambo ya posa. Ozalaka na posa te, papa makasi nyonso ezosilaka, benga Glade Beauty bisika masolo ya kitoko evandi. Pona oyo etali makambo ya poso, oza na babouton, oza na batache, oza na batampon, en tout cas benga Glade Beauty bandeko nanga. Kuna ba masolo ba produit ya kitoko, ba produit ya kilikili, ba produit o eza penza efficace, eza kaka na Glade Beauty. Ba formation pe ya makasi pona bandeko na biso oyo balingaka koyekola kosala na musala ya oyo etali beauté ezosalema na salon ya Glade Beauty la famille kuna na Londres. Pona bandeko na biso mosusu oyo bakolinga koyekola ozalaka na Paris plus précisément, esalamaka une fois na mois. Yo tia kaka rendez-vous na yo na numéro oyo ezolekaka na babande d'écran na bino bokozala en contact na Glade Beauty. Pona bandeko mosusu o baza mosika pona kozwa produit na biso bomi tungisa te, totindaka na biso ba produit partout dans le monde. Ezala oyo ya kozala makasi na mbetu, ezala oyo etali makambo ya poso, totindaka na biso bino bokomela biso kaka na ba numero na biso kaka ndenge esengeli. Histoire ya pasi pe mawa ya mwana na biso oyo bautaki koboma na Kimbanseke. Est-ce que bato ya Kimbanseke bozali awa? S'il vous plaît, bo sala mwa makelele na ba commentaire po boyebi ke dossier oyo eza dossier na bino. La famille, mwana na biso na kombo ya Emmanuel babomaki ye na Kimbanseke. Mwana ngo aza na bambula 19 yango aza nango. En tout cas, esali pasi pe mawa. Histoire ezalaki ndenge nini? Emmanuel abanaye kobima na fi moko na kombo na ye ya Jolviana. Bazalaki bongo mwasi na mobali. Bino bongo boyebi bana, bazalaka kaka soki bakomi na bambula neti ba 14, ba 15, surtout ya mibali. Bakomaka na bango, akomi ka besoin azala na mwa chéri na ye, azala na mwa copine na ye. Ezalaka toujours bongo, surtout soki bana wana bazotambolaka deja na batu o bayebi ebele, batu oyo ya mikolo deja babimaka na basi, bango pe bakomaka influencer ya makasi. Alors, Emmanuel na bambula 19 wa azaki nango akomaki kondima kobima na Jolviana. Na famille ya Jolviana tango bayaki ko découvrir relation na bango, ba découvriraki yango ndenge nini. Toyebi biso nyonso mwana mwasi soki abandika banzela mibali ezalaka deja na ba comportement oyo esafishaka. Akomaka mingi mingi na ba secret, akomaka mingi mingi na mutu makasi, ata soki boyebisa ye likambo akoki pe ko répondre. Bomona akomi mwa ba clair moko boye, mwa ko bima bima moko boye, soki aza na téléphone bomona ka téléphone aza kaka focalisé, concentré na téléphone. Alors, famille ya ba Jolviana bayaki komona kino mwana na biso aza lisusu bien te, akomi mutu makasi, ko bima bima, mwa téléphone air nyonso, et puis akomi ba propre kosokola air nyonso, alataka bien asalaka boye. Nde ba grand frère na ye balobi te foto landela mwana. Bakomi kolandela mwana, nde eyaki kosala ke baye ko découvrir que mwana wana akomaki kobima na Emmanuel. Tango baye ko découvrir, ba grand frère bakei na ndako ba Emmanuel. Batie kopekisa Emmanuel na ndako na bango, basololi pe na mama ya ba Emmanuel. Bayebisi mama, pekisa mwana na yo. Mwana na biso aza mwana muke. Toboyi lelo zemi eya, toza na posa mwana na biso atanga un jour abala. Bazongi pe pa na bango, bavandisi pe Jolviana, bapekisi ye pe na pona na Emmanuel. Bino moko boyebi ka bana soki balingani ezalaka mwa pasi baka bwana.
bolingo nyonso ata ya mikolo ezalaka bien bino na bino bobebana boswana bokabwana. Mais soki eza ke no mutu kingandi aya kosepare bino bolingo wana esilaka te. Bango de leur côté batikala na bango ondima séparation te. Eyaki kosala que après ba famille kovandisa bango Emmanuel pe pa na bango bavandisi ye, en tout cas yé de son côté ayoka te. Allez, après quelque temps bango wana bazo continuer kaka. Famille ya ba Jolviana landela mwana baye ko découvrir kaka kino baza kaka ensemble na Emmanuel. Nde mama ya ba Jolviana akenda na ndaku ya ba Emmanuel ake kopekisa Emmanuel kuna. Liloba na ye alobaki na ba parents Emmanuel ezalaki ke bopekisa mwana na bino. Soki mwana na bino ya mobala kotika mwana na ngate oyo na kosala boko regrete. Mama nyonso azalaka toujours na douleur, hein? Surtout soki mwana na ya mwasi okomi komona neti mwana vie ya mwana na yo elingi beba. Mama nyonso na si ya kanda alobaka. Baye kozonga famille ya Emmanuel pe bavandisi lisusu Emmanuel pekisi. Bake pe na ndako ya ba Jolviana bapekisi mwana. Bana bayoki se séparer. Et kosala que jour mosusu baye kotinda Emmanuel akende kosomba miliki. Makambo oyo esalimaki c'était le lundi. Le loto za mercredi. Baye kotinda yakende kosomba miliki na balabala. Ezaki bapokwa. Mwana ke kosomba miliki asombi na kosomba miliki. Tango asombi miliki akomi kozonga abeta miso boye aye komona Jolviana. Tango pe Jolviana pe amoni ye mbala moko bolingo pe emati. Bake wana bayambani bakomi kosolola. Bazuita na bango ya kosololaka. Sko Jolviana pe toyebiti akende osala nini na balabala. Epa na bango bakomi koluka ye. Te ba grand frère na ye kobima ba oluka ye baya komona Jolviana na nani na Emmanuel. Nde bango bazuika na Emmanuel na Jolviana plutôt bamemi bango na ndako ya ba Jolviana. Bazui Emmanuel beti pas possible. Après avoir kobeta bazui bambeli chubi Emmanuel jusqu'à ce que Emmanuel akufi. Tango akufi wana batiki ebembeka akuna na ndako. Po bayebi ke soki tobengi la police abakoya kokanga biso nyonso na ndako. Soki pe tobwanki ebembe oyo batu bakomona biso. Bavandi na ebembeka na ndako toyebi te ebembango soki babimisaki yango ba 1 heure, soki ba 2 heures, soki ba 3 heures ngana bino toyebi te. Epa ba Emmanuel pe bakomi koluka mwana bazomona ye te. Bino moko boyebika na ba situation ya ba kidnapping bazo kidnapaka bato. Famille ebangi bakanisi ke ba kidnapper mwana. Nzoka mwana basi baboma ye. La famille pe elali. Bango kotoyo bake kobwaka ebembe toyebi te ba air nini. Na tongo ka bongo ya mardi batu balamuka boye bamona kaka ebembe moko eza ya kolala. Ebemba nani batala boye Emmanuel kobenga la police. Bakendo kobenga mama ya ba Emmanuel. Mama Emmanuel aye akomi kolila. Mais batali balobi soki mwana azaki kidnappé. Normalement tolingaki tozwa ba appel ya ndenge basingaka bambongo. Et puis batu o ba kidnapaka batu bakoki ko kidnapper mutu na butu te ke no ka le même butu babomi ye. Nde mama ye ko se rappela lobi te batu o babando kanela mwana nanga eza famille ya ba Jolviana. Malamu kasi tokende nanu kuna. Tango bake kuna bakomi ko toke na porte. Toke mutoko yamba zate. Batoke na porte mutoko yamba zate. Comme police pe ezalaki ba meki ko tindika porte. Tango batindiki porte baye kokuta makila na salon. Baya kotala bwe na miliki Emmanuel akende kosomba. Likolo nango telefone ya Emmanuel ezalaki kuna. Donc ba confirmation penza ya koloba keno bango mutu babomaki Emmanuel. Kande boyebi makila penza ya mutu ezala ba makila mosusu ko boma mutu akufi na ya lali. Ezana batu mosusu bomi ye akomi ko trouble bino na mutu ba bosani na telefone.
la famille. Na minute to oloba, famille ya ba Jolviana na Jolviana ye moko baza ya kokima. Toyebi te soki bakatisi deja wapi, soki baza wapi ngana bino toyebi te. Eza sango oyo esalamaki lundi na butu. Ba information toyaki kozwa ngo depuis lobby, vu que nazaki nanga tellement occupé, yango bomona kinga te. Donc, la fille bomona pembeni ye wana Jolviana. Emmanuel oyo na kwa nanga yende Emmanuel oba boma. Oba utaki ko boma. La famille, bana basi, tomi batela. Ba mama, to ye bandeni na kusolola kana bana na biso poke babetisa biso mabakote. Ezala bana basi, ezala ya mibali. Soki ba yoko pesa o rapport a mwana, vandisa mwana, yebisa mwana vérité, mukili. Eza ya kobeba la famille, hein? Eza pasi lelo Emmanuel akufika boy. Yasika eye ya kitoko eye Glade Beauty ayeli bino masolo ya kitoko, masolo ya poso, masolo ya beauté, masolo ya mbetu. Tango tobeta deja lisolo ya mbetu toyebi biso nyonso pona bolingo evanda, pona libala evanda, esengelaka toujours papa zala makasi, mama zala na baposa. Sikoyo na Glade Beauty masolo ya kitoko ya baposa ezali. Pona bandeko mosusu oyo bazonyo kwa mamakasi na oyo etali makambo ya posa. Ozalaka na posa te, papa makasi nyonso ezosilaka. Benga Glade Beauty bisika masolo ya kitoko evandi. Pona oyo etali makambo ya poso, ozana ba bouton, ozana ba tache, ozana ba tampon. En tout cas, benga Glade Beauty bandeko nanga. Kuna ba masolo ba produit ya kitoko, ba produit ya kilikili, ba produit o eza penza efficace, eza kaka na Glade Beauty. Ba formation pe ya makasi pona bandeko na biso oyo balingaka koyekola kosala na musala ya oyo etali beauté ezo salema na salon ya Glade Beauty la famille kuna na Londres. Pona bandeko na biso mosusu oyo bakolinga koyekola ozalaka na Paris plus précisément, hein, esalamaka une fois na mois. Yo tia kaka rendez-vous na yo na numéro oyo ezolekaka na babande d'écran na bino bokozala en contact na Glade Beauty. Pona bandeko mosusu o baza mosika pona kozwa produit na biso bomi tungisa te totindaka na biso ba produit partout dans le monde. Ezala oyo ya kozala makasi na mbetu, ezala oyo etali makambo ya poso totindaka na biso, bino bokomela biso kaka na ba numero na biso kaka ndenge esengeli.